Tourner sans se lasser, voler, voler sans s'arrêter, chanter, chanter, venir et ce qui finira par les chanter. Tourner, tourner sans se lasser, voler, voler sans s'arrêter, chanter, chanter, venir et ce qui finira par les chanter. Ah, oute, papa, oute, oute, papa, oute, papa, oute, tout ce qui finira par les chanter. Papa, oute, oute, papa, oute, tout ce qui finira par les chanter. Tokobina banzela oyo, héritier minimo, yadema minimo awa. Yo, Gibraltar, yo, un problème na eza mbala suka. Bato nde bazolobaloba na nkombo na mokonzi, ezanga te. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Pour nous, sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Tepo muyeza magazi. Une nuit de carnaval, à une belle musique, elle sentait comme un regard dehors, elle est devenue si belle. Une nuit de carnaval, on part tous les pas de la tournée, je ne me pas jaloux. Ingrata par une nuit, une nuit de carnaval, la lumière de la musique, elle danse comme un regard dehors, elle est devenue si belle. Une nuit de carnaval, on part tous les pas de la tournée, elle voudrait me voir jaloux. Ingrata Paloma, tourner, tourner sans se lasser, voler, voler sans s'arrêter, chanter, chanter, mais ce qui finira par échapper. Tourner, maman, tourner, tourner sans se lasser, voler, voler sans s'arrêter, chanter, chanter, mais ce qui finira par échapper. Ah oh maman, maman, une nuit de carnaval. Tourner sans se lasser, voler, voler sans s'arrêter, chanter, chanter, mais ce qui finira par les chanter. Tourner, tourner sans se lasser, voler, voler sans s'arrêter, chanter, chanter, mais ce qui finira par les chanter. Ah, oute, papa, oute, oute, papa, oute, papa, oute, tout ce qui finira par les chanter. Oute, papa, oute, oute, papa, oute, papa, oute, tout ce qui finira par les chanter. Une nuit de carnaval. Une nuit Calvin Elengi. Bientôt une nuit Zoyawa. Allez, Engelanga Banzelo. Banzelo yo. Bayana nwe. Tout qui finira par les danser. Banzelo yo. Bayana nwe. Tout qui finira par les danser. Une nuit de carnaval. Tokobina banzela oyo, héritier minimo, yadema minimo awa. Mama Rosa, oh. Arosa. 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 Arrosé. Tout. Arrosé. Namelisi masanga napesa mokoko. Awangani. Une nuit de carnaval. Awa toyemba kobaje kuna awa te o. Male wute papa wute. Wute. Tromaye wute o. Wute. Maye yaka nanwa wa. Tout qui finira par les gens. Male wute stromaye o. Wute. Stromaye nanga o. Wute. Tout qui finira par les gens. Male wute papa wute o. Wute. Male wute o. Wute. Tout qui finira par les gens. Sebelanga banzela o. Banzela oyo. Baya nanwe. Tout qui finira par les gens. Sebelanga bafrenzele o. Banzela oyo. Baya toswaya o. Baya nanwe. Tout qui finira par les gens. Arosa. Arosa. Arosa o. Arosa. Arosa. Mama Rosa Congo. Mama Rosa. Arosa. Mama Rosa Congo. Arosa. Sina ngamoko. Arosa. Nabeta nabeta nte. Ale namba na ngamoko. Nanata nanata nte. Ah, ah, ah. Arrosé. Satana medi okwanga fumunzambi maîtrise. Merci. Maîtrise toujours. Nina zozo bango kuna. Mama eh. Ayo. Basi bagabo. Gabo. Bagabo. Gabo. Basi bagabo. Gabo. Bagabo. Gabo. Napesi bambongo. Napesi masanga. Napesa makoko. Bima biso na moto moto. Koko bisho ndoki. Non, non, non. Hey, Moto yesu position. Position du. Eza yuna makambo. Apesa zamba, yapesa mafuta, yapesa kombo, kombo na bango. Yuda, Yuda, Yuda. Yuda zonga Yesu. Yuda. Yuda de asase. Yuda. Yuda, Yuda. Yuda, Yuda. Bakale, Bakale. Ale Yuda, Yuda. Yuda. Yuda teka génie. Likolo ya mbongo ya moke boye. Ye wana kaka na pieton. Ale Yuda ibretore. Balinga bateka génie. Kanizaki tokosambwa. Nzoka nzambe likolo. Ale Yuda wewe Yuda. Taboshe Yuda. Konzo centre Yuda. Ibratore Yuda. Eza kokosiliza ngai. Omoni ndenge ezali kaka boye. Ngai nabangaka te. Naza mwana mobali. Ngai nabangaka te. Adrese ya palin boyebi. Nalobi Ibratore Yuda. Bakale, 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 Bakale. Na gauche, na droite, na droite. Yuda, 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 Yuda zeka Yesu. Yuda, Mbongo mapete. Yuda. Asataka baketo. Yuda, Yuda. Yo. Kingo. Kuna na ndume abetaka ndenge nini? Kingo. Bene kuna abalaka ndenge nini? Kingo. Mama Yesu abalaka ndenge nini? Kingo. Eza ndakui. Eza bamweshani. Bene mibali. Oyebi mibali. Ah bene. Nayebi mibali ebele ndeti yo oza mobali yango. Ah mobali mais yo bongo bongo bongo. Bene ya balolaka ndenge nini? Mama bene balolaka ndenge nini? Abalaka ndenge nini? Yabadela biso. Balolaka ndenge nini? Yashani ndakui. Balolaka ndenge nini? Chifu na biso. Balolaka ndenge nini? Na tempo. Balolaka ndenge nini? La paix, la paix, la paix. Allez, logo, bien. La paix. Bato mabe balingaka kaka nini? Namoni baza kaka wana tule. Pesa bango moto. Pesa ye. C'est le micro. Direct déjà. Direct. Yo, ça, non, le contrôle. Merci bien, fidèles internautes, dont vous nous suivez partout dans le monde sur www.congotempérature.com et Inamoupepasika. Donc là, je dis un très grand merci à celui qu'on appelle Rosette la fleur d'Hambourg. Pourquoi pas à celui qui est là derrière la caméra, Jurès Sengoy, artiste et comédien. Donc merci pour ton assistance. Et pourquoi pas dire un très grand merci à Royal Kinalele Mwasi Yambongo, Ebele, Ebele, le Bill Gates, Cardozo Mwamba Merci à Paola Schengen, Kilo à Londres, Alexis Louaou, prêtre des prêtres, donc moi, ya Suisse, il y a Solo Solo, veut dire qu'une très bonne exclusivité dans votre Macron de la presse, René Abiri, à Sali Descente, na commune ya Bandalunga, pour retrouver votre star, votre méga star, Adada, donc Oya Zoya, na ba bonne musique naye pour faire épater la planète. Donc tu es tout coutillé, donc na esika oaza kolamba encore musique avec impact na idéologie. Donc mikolo tozo benga génie, donc tu éviter. Donc côté usine, côté kuna soki pe ba contremaître, mais ye awa wande génie. Donc côté kuna toki la musique intelligente, mais tokoyeba donc ya dada za mwana ya bandale ya solo solo, veut dire que na toutes les artistes ya bana bandalungwa oyo bazolanda biso, donc bo soutenir toujours Adada et que ça a toujours plaisir à Makasi. Pourquoi pas dire un très grand merci à 0044 code ya mboka maman Elisa Litulia oyo azolanda biso avec impact na idéologie. Adada, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Ouais, ndeti na faute. Ouais. Tokopusana mwa moke parce que singa. Ouais. Donc, elle te retrouve dans lieu de répétition, donc dans la commune ya Bandalungwa. Et Adada, tu sais, c'est pas assez facile qu'organiser groupe topé orchestre dans ce moment oyo, au moment où ça brille encore dans kati ya monde oyo ezali ya musique congolaise. Et je pense que ça évolue quand même. Ouais, tout doucement, tout doucement. Moni eloko so banya on esengo oyeba valeur na ngote. Surtout de linto bana pasi po er to zote ba to nyoko magi na eloko na biso. Voilà. Er ma ma musique ekomi pasi, er biso to bana na pasi wana. Voilà. Ok, merci bien. Donc tozali awa tokuti na ba artiste. En fait, c'est toli toyeba. Obandaki déjà ko se préparer avant okabwana na ndeko na yo bien ndenge nini? Bon, toyeba mpe no totuna nano motuna: qu'est-ce qui s'est passé entre yo na confrère na oyo? Toyebi ke bokendaki ensemble, toyebi ke mouvement eza ya bino mibale. Lelo ekomi ke yo nde ozalaki travailleur chez ye ou bien ndenge nini? Non, en fait, kokana kosala kokana séparation oyo ezalaka te. Nayebi te so bato mosusu bakana yango, mais séparation ekomaka. Séparation ekomaka, et puis soki boyebi ogérer yango te, nde bato basukaka na panzana. Mais soki bose comprendre, jamais baloba jamais bato mibale bakotambola nzela moko so bayokana te. Justement, eza kaka mwa incompréhension mo ekotaki, et puis tokose comprendre te. Motu na moto asali kaka orgueil, asalaki ngai naza nani, ngai naza nani, ngai naza nani. Voilà, yango yo otali ke no oza mpe capable ya koprouver. Jonathan, wala tima wala no ngai na pouvoir déjà, mais oyo na pouvoir ye wana nasala sikoyo ndeti na forma ntango. Ale Yuda, Yuda, Ibratore Yuda, Taboshebeye Yuda, Mbonzo Centre Yuda, ngai nabwaki bango, bapesi nga te eloko te o. Mais Yuda, Yuda, alingaki bateka génie mpo na mbongo ya bome o. Pardon, kosimbanga te. Yuda, Yuda, balingaki bateka Jaizinio, apanza ngai na yaya. Lelo basuki wabio, porte parole apamba akomela kolobela musicien. Bango basalaka mbongo mpo tofuta baporte parole yango. Awa mosusu porte parole ameki oloba na beta embata kua. C'est-à-dire ke epa na yo porte parole na valeur te? Musicien leki ye, soko boyi kende na koloba, moi je m'en fous. Kasi porte parole abimisa album ti, porte parole abimisa album. Mais nalia un peu na comprendre. So totali epai ya Papa Chéri le Bin Adam ya moto pamba Salvador que je salue. Donc so totali barespect apesaka na baporte parole lokola baRoger Ngando, c'est-à-dire que musicien azobanga, musicien azomirespecte. Voilà. Orchestre nini? BCBG, s'il vous plaît. Lelo boye grand prêtre na biso tu ya baporte parole toyebi na Congo na biso eza papa na la même Mende. Hein? Ya gouvernement. Voilà, aza porte parole ya président. Eh? Siko bongo Yuda, Yuda aza porte parole ya nani? Ya Dada to ya Tabosh, ya Ibra to ya nani? Aza sans position. Yuda na boma ngai, lobi aleki na tele neti bafutaki mbongo na wika motu mafuti mena mbongo neko aleki na TV mbamo batune kaka, batune kaka ndenge nini barépétition na bino, programme na bino eza ndenge te. Sikoyo adada abeti so basenta kala, donc neti bafutelinga mbongo ko. Yuda apesi Yuda, Yuda balingi bafinga dada mwana mokeleke eza boye. Ngai naza mwana Fabro, ngai na Fabro tofentaki kaka ya pamba. Anana. Yuda. Naza kokwa Wera, naza kokwa Rambo, Rambo producteur na biso ala ngai na Kofi Centrale, ça va. Yuda, eh, Yuda, ngai nabangaka te, naza mwana mobali, naza pédé te o. Ngai bayebi adresse ya palin. Oza pédé? Yuda yaka na palin, bayaka kodame na palin, amemaka bango na siège na ngai. Balingi batieka geni, bango bakokenda wapi? Ngai ye Yuda atoyemba na seben. Yuda, Yuda. Donc eza nouveau style na yo oapporte na kati ya musique congolaise. Si. Donc ça veut dire que rumba na munoko, mais na instrument seben. Bozalaka na seben wana kaka. Ah bon? Yuda, Yuda, jai ya koyemba, Yuda balakisa bango koyemba o mama. Yuda, Yuda, milisa izi omoni Yuda balingaki bateka genie mpo na mbongo ya mikelaka te. Bongo bana na ngai ye, avenir na ngai pa ya nani? Na nakosunga mama Viki, ngai nakosunga ngai mpe nakokenda wapi? Oyo bapanza orchestre awa, bagenie na bagenie awa, jai yemba kaka boye o. Kusana. Yuda, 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 Yuda basalaki bacomplot na bango mpo balongola expert, basalaki bacomplot na bango mpo babengana ye expert. Expert akende expertise na ye, lelo babengami Yuda ya Yuda, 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 Yuda. Donc lisolo ya Yuda anana. Kombo ne Yuda. Tokobenga bango banani? Ah. Bana lelo kombo na bango. Ele Yuda, ye Yuda. Balingi bateka genie. Moto nde moto. Fabla alobaka moto nde moto. Obike maboko oyo omona boye. Na moto oyo. So bakati yango nde kaka naleli. Donc tandis que ezali na loketo. Po biso tobinaka. Eya te kaka mwa makolo milai banini na bobina te. Mais Adada toyebi na bato to badécouvra oyo na monde bayebi yo étant pianiste, mais lelo osurprendre planète, okomi artiste musicien et puis na minute oyo tozobengo président. Mais pourquoi pas te kaka ke no préféraki na yo mpe ozonga na yo mpe na usine ya musique ya Congo epai ya maestro Fabrigas? Non, je passe ce temps là. Non. Nga nataki nga so nakei nazonga na susu te. Mutu faut ozala na décision, faut ozala déterminé. Comprendre? Kolinga te kaka ozwa l'art mpo oyeba nini osala, faut osala nini. Donc, l'homme, c'est un projet. Donc okozala mpe na l'art te, mais oyebi ke so nazwi l'art jour boye naosala nango boye, okomi yango ata na papier. Donc nga nini na boye so naobeta na orchestre motu na ndobeta mpo un jour nga mpe nasala yenga. Donc aire déjà naleki nde naoperce bongo, naokende naotala te ke o te nini soki bato baofinga to bato baoloba. Non, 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 nga nasala vie na nga, nayebi ke lobi bato babeta maboko. Mais quelque part ezosala osoni te kotala ndenge bozalaki keno bolongwaki ensemble, bozalaki vraiment décisif. Donc na album bobimisaki nanu premièrement, rentabilité nango sur le marché? Parce que mpo na nga eta mopanzi sango ya solosolo, eza na baalbum oyo ebeti 2 jours, mosusu ebeti un mois, mosusu mpe ebeti 3 mois, mais oyo ya bino bobetaki ensemble, donc sans impact, falaki oyo edango ata na promotion. Non, en fait nga naza kaka musicien. Nga naza musicien, nga nasala kaka oyo eza mambo ya musique. Mais omoni na compagnie nyonso tu ezalaka na bato batya baposte na bango, oyo akombolaka bureau, oyo asalaka nini, oyo asalaka nini, voilà. Donc nakokota na phase ya promotion te, tandis que place bato basangani mpona mambo ya musique, directeur ya marketing faut azala. Donc moto aza chargé mpona mambo ya production na bino faut azala. Donc moto na moto asala cope na ye. Biso tozaka bamusicien, ipo akoleka na TV takomi porte parole. Voilà, mbonzo asalaka porte parole na ye, comprendre? Voilà, donc tabosa koleka te ke akomi porte parole na ndimi te. Donc eza bato oyo baorganisateur oyo biso tozalaki, toyebaki kosala makambo te. Et puis voilà, tokendaki koéchouer na maison de production oyo fallait produire biso. Bon, voilà, justement ndenge na bosi biso soki toéchoué na otika musique te mpo Kofi Central ebengani biso, comprendre? Nga na talentueux, donc ekozala bakobengana bino tout na ntiki, obimi bokei mso ofuti ti, mais bayebi ke mwana moko aza nazala mayele fort, so aza te na ntiki lelo nde bana ntiki bakosangana-sangana boye. Eza te moza na minerval te, omonaka batindi babenga oyaka yango, moninga soko babenge nga yaka, ocomprendre? Donc eya nango, eza nango teke na soki naza soki danger koleka so ndeni, non, eza kaka naza nde na connaissance koleka bato nazalaki na bango. Connaissance na nga bakoka onéglige yango bongo te. Voilà, c'est-à-dire que baméprisaki yo. Justement, donc. Donc quelque part ozo regretter na temps oyo operdre ya koleka penepene ya kote kuna? Te ya te, na regrette te te. Quand même obénéficie mpe na mwa makambo ebele na parcours. Na regrette te, hasard eyaka te, comprendre? Hasard eyaka te. Mamutu ya mama Nzambe, Nzambe ayebi fo alekso na temps moko boye po koma na temps moko boye. Soki mpe nalekaki wana te, peut-être bamission toza na bango oyo bazali kuna nde banga balanda nga te, nga koma na bando na TV to recruter, tosala boye boye boye, ocomprendre? Donc eza oyo eleki, tokumisa Nzambe, eza Nzambe moto amettre temps na circonstance, voilà. Tokumisa Nzambe, mais tomoni bavideo ezocircule na YouTube, obimisi lipador moko boye et puis donc il paraît-il que non, il y avait une confrontation entre toi avec tes confrères Ibrator. Ibra wapi yo lipador? Nga problème na nga, problème na yo bongo nini boye? Yo ozokaka te, mais oaseka tasike oaseka. Oh, yo nga na moninga no, yo bule neti mwa molai koleka nga boye, yo nde na oyebi Goliath, oyebi moto abara ye, oyebi Goliath te, moto agole, oyebi Goliath, moto abara ye David, jo mwa mokuse banini eza mbasuka okia. Ok, zonga kuna. Mais donc kotala orchestre efandi, mais le monde baza kozela. Je sais qu'il y a beaucoup de surprises à laquelle don Adada oza kokana pour surprendre toute la terre. Oyo bazolanda yo et puis oyo balingi la bonne musique de Adada avec son nouveau style. Donc tozoyemba na kati ya seben. Nayebi te Adada soki oloba nini na ba mélomane nyonso tout ya bonne musique ya Congo, parce que oyebi ba grand leader ya mboka oyo babimisi me babimisi ba disque ekoti mabele, ba 3 disques même ezindi. Mais toyebi te Adada, yo ozalaka poso ya nguba to ndenge nini? Bon, kozala mpe poso ya nguba ezaka presque kaka problème nango te. Moni soki babola baya te, moto ya mbongo mpe awala te. Po moto ya mbongo ebaka moto ya mbongo, fo babola bayala. Donc po biso toyebaka, toyebi miziki, fo bato wana badisque na bango esimba te. Bongo mpe tolakisa bango biso nde basala miziki. Comprendre? Ngai na obanga te mpona na maison de production ya monene Kofi Central. Donc ezobangisa yo te. Yo ondimi baproduire epa Kofi Central? Nga mwa mobali. Nga mwa mobali. Mais yokaka te kuna nde baloba. Nga na mwa mobali. Zela omona bonso toyembi ya bato nyonso bana Kofi Central oyo tobengana te. Oyo biso ba JR Maro, ba M Chris, ba Deborah Vanana, toyembi bord moko boye ebimaka mingi te awa. Na biso suka suka na biso yo. Donc yo oyebi te ke ngai ngai yolandaka jwa mokeleke te oyo. Te makambo yali. Yuda, Yuda, Yuda bateki genie, aza mpe bogare te o musique esengi bogare. Donc bon, comprendre que tozali na répétition, c'est une exclusivité. Donc merci à Da Cruz de Genève, le grand sapeur homme d'affaires. Balobi to soutenir Adada, de to soutenir vraiment Adada 100%. Ba instrument soki ekwei awa wa Paola Schengen ekosala tokosa makasi ya Willy Musheni, véritable code mondial. Donc Adada, c'est notre jeune artiste. Donc bah, merci à trop na Koffi Olomide, Levé Rambo Aguada, Songe ya Meli babetaka likofi te lidusu ya munduki na ndenge azwi décision ya koaider notre jeune artiste et maman Jeannette Mweni, Mami Nzema Nkoy na Dublin. Donc ozolanda biso toza awa na Adada. Veut dire que Adada yo tolanda nanu et après tokozonga nsima. Merci. Nga na kolanda na ngai yo, nga na kolanda na ngai yo. Monorisaki nga na espoir, Mike, ndenge etianga prison, Mike etianga prison, prison, Mike epesanga nanu prison. Monitaka nazaka mokeli bo mokeli kate toyemba sikoyo. Bolingo oyo ezalaki deja ya 100%, tobima babulira po etala lelo oyo tozwi néant. Mais distinction, bolingo na ngai ekomi corrompu, Dimitri Balandor. Nga na kolanda na ngai yo, Dimitri. Nga na kolanda na ngai yo. Melanda love na yo, nga na kolanda na ngai yo. Nga na kolanda na ngai yo. Monorisaki nga na espoir, mais lelo yo moko okomi obrake nga amalo na yo moko. Oloba soki basimbi nga, basimbi yo. Tiblando olobaki soki basimbi ngai, basimbi yo. Mokina pa barêve na nga, motiki nga, je suis perdu, Dimitri Balando. Alinga awa, boza wapi, boza wapi? Boluka ye, nazomona te o. Kolanda minene na nga te o, me na kati ya nzoto naza motama waze mpo na dado oyo. Bolingo na nga ezali zepa ya tonto oyo, ezali zepa ya mama oyo, ngai ezali zepa ya Dimitri. Tokendaka mama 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 ageni o Dimitri, zongela ta kolota, nalobi zongela no mwa kale, nalobi zongela no mwa kale. Me nafungoli motema, naza kozela nuit de noce na biso wa ngai Benedite, po ngai awa esi na sese o mona betelanga ta musique ya baaméricain, mona betelanga ta musique ya baaméricain. Bayibaka bato mbongo te o bamisa kongo kaka. Lokoso eboma mboka o bamisa mboka oyo balingi mona mono asomba motuka te. Yango na bai nabeta na nga ta miziki ya bena bina ta miziki ya bafiance. Obike mboka ebeba kwa mboka ebeba pena kwa. Yo Gibraltar, yo un problème na eza mbala suka. Mokonzi, eza bato, ezanga te mokonzi. Bato nde bazolobaloba na nkombo na yo mokonzi, ezanga te. Na kombo opesaki ngai, ebandaki aloba na nga kolingaka kobengabenga Dimitri Balondo, mais tout d'un coup yo moko change nuit et jour, kolala te ngawa batalaka babimabima masuwa pamba. Mama tangela te kola tanga ya Kerlef, zongela te kola tanga. Nafungoli motema, nazazela remix ya nuit de noces na biso, ongo ya wasi na sese. Zongela ta kolotaka ngai nomisa nduku kolotaka ngai. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.